Na libako ya clôture ya campagne ya dépistage ya cancer ya mabele pe opération ya ofele ou alansaki uta le 10 mars 2018 pona kosunga basi ya Kinshasa, autorité morale ya PCSD Basile Longo ayebaki na kurasiste na opération ya lipele ya elenge mwasi babengi Esther Teyeka na clinique de Saint Nouvel Espoir na commune ya Bandalungwa. Sima ya opération elenge mwasi elongo na mama na ye bazanga kite kopesa matondi na ndeko Basile oyo azwi mukumba ya kufutela ba mama ya Kinshasa opération ya cancer ya mabele. Ah na ye pona opération ya cancer, maladie ya cancer basanga pe ango basisi kosanga yango na vandi awa eloko moko bosenga ezate eza ofele nazongise mukonzi Basile nazongise merci nzamba pambola yo. Na kanisa teke na ukumu kwe na vana na maladi weo na umeni makasi na zuwaki mbongo te. Me usunyika nzamba haba kisa oba ne mbula na mbula. Merci na o papa. Na ibite loko ungana kukiko pesa o me nzamba pa mbula oka. Fami na nganyo so esi na kukufa. To kufa mingi. Mbo bakufi. Bawo kisi pia kufi deja kate bawo kisi na aj na nga oyote. Siko ya nga abela kipasi na libele. Na bengi ekotoyo ayoko kufa na 2015 atike nga jeune fille na yo ba opere lelo akukisa ki 17 le 23 décembre ayoko zwa masse wana nazana mbongo te na na muntu te ka era ebisinga mama nazana pasi na message leki na television nde na ye nzambe mpa asali akukisi mokonzi Basile Olongo bolamu na yo eleki munene. Kusalinga makambo ya makasi olongolinga mwana na liwa na mbongo te na moto te na kopesa ye loko nini ka merci lokumu ezongi pankolo pona autorité morale ya PCSD kotala ebele ba mama o basengeli koleka na lipaso na esika ya kosukisa campagne le 31 mars a pusi mikolo pambate posa na ye ezali ba mama bazala bokolongono na nzoto nazali mutu yesengo makasi na monete ya solo. Ezali malamu kosala bongo kosunga bango, me ezali malamu kitoko koleka kosunga bango bazala na nzoto kolongono. Me na nzoto wana ezali na bokono mususu o esinga ba mama bazala na mbongo ebele po neti oyo kozana kanseri ya libele mama kosufrir epozo be mayina kufa pona kosala yango ba mbongo ebele bisika mususu ofuta ba $4,000 bisika mususu ba $1,600 donc nyonso wana ezali pasi nde nalobaki te. Na makuki oyo nzambe apesinga bakukunanga na mbongo te bakukunanga na bandaku te bakukunanga na bavoiture te mukona kukufa esengeli oyo nazana na kabula na bandeko nde tulubiti ya solo to sunga bandeko mena yoko kuta baze bele ebele biso kanza to sukisa lelo me otali yo moko bilili baze bele nde na yesululi na docteur na kobakisa susu misolo pweti ya solo akoba na koopere bango tikino bakosila. Docteur Claude abengi ba mama ya Kinshasa ya kusutenir ndeko Basile pambate banda musala na namona te mutu azwa charge ya plus de 55 mama na opération ya cancer ya mabele. Ndenge to sali opération na bozo mona ezali appui ya ndeko Basile nde asali si basi parce que bakawana eza mingi mais basi baza penza na moyente ya koya na hôpital parmi basi on a tozu plus d'une cinquantaine de femmes pour na osala bango intervention donc intervention na bozo mona eza o to sali c'est la 8e toza ko tinda a e motivé pe ba responsable mususu ba se mettre ensemble basolo lana ndeko Basile balanda batala ndeni bakoki kosala mpona kosalisa basi ya Kinshasa na maladi oyo tobengi cancer ya mabele. Sima ya Kinshasa campagne oyo ekokoba na baprovince mosusu elobaki ndeko Basile oyo atondisamaki na esengo ya komona 8 première opération ya cancer ya mabele koleka malamu tolobi tibokoyoka. King Live, magazine projeté quinoa, King Live, la vie à King.